même non, la nature même nous a-t-elle pas otali ata ndeko na biso personnam Moloto. Kotala ka ale Moloto boye. Vina ye otali comportement n'indenga sala qui nous comprendre. Au moins quand même qui faisait un travail OK. Même attends toi semble la tolo non. Encore respecter Tanzambe par rapport à. Kotala ne frère Lifoko. On doit comprendre. Ma frère Lifoko ne bazala qui. Au comme ça Nzambe. On doit comprendre. Mais bana wana quand il besoin un problème te. Banzemo est-ce que je vais t'apprendre quelque chose. Même ma prière bato ba kosa ba prière et comment on peut Nzambe te. Laissez-moi vous dire, il y a des princes au bazar Angelou moko bazana awa. Bangelou babenga bongo bangelou wana ce sont l'église té eza lisanga bato balati bien lisanga bato balati ba costume balati ba cravate ba yona ko sala ba aventure na ba même la parole de Dieu ils ne savent même pas prêcher la parole de Dieu. OK. Non. Et ba keno mettre ma sapote. Vous savez, makambu ya Nzambe koki ko comparer on a makama mukili te ya Nzambe za ya Nzambe. On ne peut pas amener les histoires du monde potoko tsango to commission to embellir yango comme maman Nzambe. Affaire ba stade de martyr, ya sala kala ba misia kala chrétien ba no beta. Non, comment ta stade de martyr ozo beta liboso ya banani. So OK pour prêcher liloba. Et ça va bête. Mais est-ce que yo moko d'abord so bon mani? Par rapport à l'actualité au hélicat. Balobi Kin France Télévision ne makam. Osa bezuta ba film bien. Ota la émission bien. Kin France Télévision ne makam. Chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi so to ba minte. Musala ne makam. Abonnez massivement la chaîne France Kin TV et pas Yannick Wengebé. Yannick Wengebé béton. Doit s'abonner kuna boyoka masolo puis la politique. Masolo ya Congo, masolo ndenge Congo zongi pa ba congolais. Yannick Wenge yonde makam. Kin France Télévision ne makam. Salande makam. Voilà mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour, bonsoir. Vous êtes partout dans le monde en train de suivre à travers cette émission. Vous êtes sur Kin France Télévision, meilleur canal de l'actualité, la chaîne qui vous informe à chaque moment parce que vous informer, c'est notre souci majeur car on est tolobara kimia et ingelo mabota mwabino bota la rabiso partout dans le monde à travers cette émission Vérité Plus Plus avec le vôtre Yannick Wenge moto ya tonna na kibonzambe awa to yaka toujours na kibonzambe Vérité Plus Plus awa to ko ça ce différence entre ba musicien chrétien musique chrétien yakala série ya ba frère Patrice ba série ya ba Marine Samou série ya mise basé belé na série ya lelo ba Mike Kalambai série ya Michel Bakenda tout ça la moins différence nango avec le secrétaire général la Congo Mabele Biso secrétaire Prince Omba de Tobito Mekampe Kosolango Mokolo Alelo secrétaire na pesi mbote ozaboyi malamu na kati mission. Merci beaucoup Ndeko Wenge o linga koyoka ba vérité. Bonne santé. Santé toujours dans le système ya ba congolais. Un système congolais. Na kati mission de Vérité Plus Plus. Différence sino ko sala ba musicien chrétien ya tango akala à l'époque. Na ba musicien chrétien ya lelo. Il y en a plus de musiciens chrétiens. Bazar sous-souté. Ba musicien chrétien bazala lisusu te, je te le dis. Omoni ba période tozaki na ba musicien chrétien o bazaki loko ba vient na Charles Mumbaya. Charles Mumbaya, j'allais dire. Tozaki ba frère Kabachi, tozaki na ba Tambotich, ba Leia o ba Leia Stone à Paris, bazaki na Vox Day. Vous comprenez? Tozaki na ba musicien ba kebele à l'époque hein. O bazaki ko ça la fierté, je dis bien fierté ya musique chrétienne. Oh par rapport na ba auto somona lelo ba musicien benga ba musicien Android. Ba musicien Android. Non, il y a une différence entre vous savez Nzambe bayo kelake mawati. Répétez ça. Nzambe bayo kelake mawati. Tu sors de quelque part là-bas au koki musique à mukilité, le kolingo qui la musique au koki ya mukilité, au to benga musique à mukili, il va faire la Kofi Olomide, au koki kunate, au memika rythme na bangwana oye nango, au changer ka profil comme musique. Non. D'abord, vous savez quoi? Moto aza musicien chrétien, alors ça la musala ya makasi. Musala makasi parce que koyemba, babina lola bato yemba ka. Il y a que des chansons là-bas. Dieu descend dans sa gloire, dans la louange. Vous comprenez? Et louange en ndeni. Louange en ndeni. Non. Naebisaka yo mukolo mususu il y a plus de 4 ans passés ou 5 ans je pense que musicien moko abimisaka musique na ye
copie conforme ya clip ya héritier ndenge héritier alati sa akenda na azwa ba Rolex azolata kalamba ina muninga na ye mbiye na ça ce n'est pas de Dieu na ba hôtel Hilton ça ce n'est pas ya nzambe la katolizani ba va un hôtel non mon frère laissez-moi vous dire na ebsaka bino na bike ba kolati saka ba chrétienne ba kolati sa ba na ba string po ba kokana na ba kofi no bide ba vidéo ça na problème entre na frère Mike Kalamba et non ce sont mes jeunes frères je les ai vu grandir na hôtel Bethel na un problème na monine problème na ngamo ko ezali ke na linga ba comprendre que nzambe ba yokela ki mawate bango mi bale ona ba sa ba chrétienté bango mi bale ona ba sa ba chrétienté Mike Kalamba maina muninga na MBA ce sont pas des chrétiens voilà na ebisa ki yo un jour na ebisa ka yo awa e ko misala na bango e ko bima na miso bato misala mabe na bango basala ko bima na miso bato bana wana ce sont des magiciens bana te basala nzambe ba ce sont des yon to benga bango ngale ebisa ko ngai na bitumba langa zandini bitumba langa zalaka moto soka ali ko ngana ngaza défenseur ya nzambe na samu yoyo défenseur naza défenseur ya nzambe nzambe za défenseur te mais nalingaka bato oyo bazosala musala ya nzambe ezomona na miso bato bible biko juger te yo juger non qu'est-ce que la Bible a dit non kotanga verset na ndengo na te au moins les paroles de Dieu ça dévier lelo par rapport à ba verset parce que même Satan il a dit na mona nzambe lobi Bible lobi ayi ça que te que mukana Satan lobi Bible lobi Satan c'est Bible lobi donc vous savez quoi attendez la critique moi je critique les pasteurs qui ne reflètent pas l'image il y a misala nzambe parce que hier incrédible moi je prie hier j'ai été dans une église bon quelque part je vis na monaki papa bato basambela ba na samoyo yo mutateli bana 15h à 21h azo sambela bozo na ngakutu na lemina makolo bozo comprendre donc bato basambela bazali dans le barateng ba pasteur nyonso il y a des pasteurs oyo bazali ba telemi boy je t'avais donné l'exemple ici il y a ndeko na Charlie Mabiala on doit comprendre apôtre Charlie Mokambi ayo yango on doit comprendre na salaki na yebiye to salaka na ye humble qu'il est vous comprenez mutabo na robele mabe pour nini na zaki lobby na prière muto na zo bizali push OK. Zena biso Chico. Avec Chico après. Voilà soda na molimu. Voilà j'ai dit soda na molimu. J'ai été là-bas, j'ai vu na yoka kaka mais lobi na moni soda na molimu. Vous comprenez? Prière aux sentir yo mo que non na ça na kate église. Ba Mike Kalamba pe na église mo bon. Non, mon frère, j'ai été dans ces églises là, j'ai des amis qui sont dans ces les églises étaient, ils ont lisanga bato balati bien. Lisanga bato balati ba costume, balati ba cravate, ba yona ko sala ba aventure là-bas. Même la parole de Dieu, ils ne savent même pas prêcher la parole de Dieu. OK. Vous savez, on ne peut pas amener les histoires du monde pour embellir affaire ba stade de martyr, c'est la kala misia kala chrétien ba no beta. Non, comment ta stade de martyr ozo beta liboso ya banani. So OK pour prêcher liloba. Et ça va bête. Mais est-ce que yo moko d'abord so bomani? Par rapport à l'actualité où il est kaki a senga pardon à peuple. Pardonner le bac pardon. Moi na wana ko ga ko bimate na télévision, moi na mo solo ba ka longola ga bazemi na sala bo akenda na même na sala makila. On doit comprendre, c'est une abomination. Tu me dis tout le monde il n'a même pas le temps. Ba Jimmy Swagar, o ba sa ba kolo ba to ya nzambe ba yebisa kebu, ala na mabele ba to sopele ba soyi. Azo senga pardon. Mike Kalambai, makambo bimi awa, na kombo na ye awa. Na ye Jezabel na yewana comme na ina Jezabel na yewana comme koluka ba makam na télévision moi na ça très impoli vous comprenez sur Peniel vous comprenez donc babilo ko na to ba senga pardon te ba ko c'est là ba makamu mais okoko ya pe na télévision comme oza musali na nzambe non laissez-moi vous dire il y a un pardon et pardon pardon au senga biso ba tout po au masqué et loko mususu o senga pa nzambe na et puis pardon au senga ona mutu pena pe otala bo biso to benga ba geste mimique on doit comprendre body language na otala ke mutu asola osenga pardon solo vous comprenez mutu osenga pardon solo et puis d'emblée on longo ka mbala moko zongi na chair non makambo tozoko solo la oyo za makama mukilité eza makambo to beta awa te to beta masolo ba détourner o za makama kolo
Zambé. Beaucoup de respect. Ok. Merci beaucoup. Donc, Bazou Talabiso, différence sur le sali entre Batakala. Non, c'est que Batakala, parce que c'est la musique na bango, parce qu'il craignait Dieu. Vous comprenez? Bana o ba sikoyo, bazana bon impressionniste, bana android, babanga nzambete mon frère. Misala na bango zola kisaba banga nzambete. Misala na bango, ezola kisaba ba Bible zola baboyi. Vous comprenez? Batubo linga mokilité. Vous comprenez? Comportement même Mike Kalamba, il sera talier même na misubo, c'est un orgueil. Répétez ça. C'est un orgueil. Comportement Mbi c'est encore, il n'est même pas un orgueil, mais c'est un sorcier. Ah. Son comportement, parce que ma courage, c'est un courage bandoki. Il y a un courage bandoki. Non, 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 écoute, akobala kotuta, akobala te. Akobala te. Non, non, akobala te. Mais. Ah, tu connais pas te. Ah. Baza ba modèle te. Bon, Michel Bakenda. Comment on est dit Michel Bakenda? Kasi malo balanda bangote. Mon frère, okoya wate na ebi na ngayete, na mona epete to kutana pété, même dans les comportements de quelqu'un comme ça. La Bible elle-même non, la nature elle-même nous a-t-elle pas otali ata ndeko biso personnam Moloto. Kotala ka ale Moloto boye. Vie na ye otali comportement n'indenga sala qui nous comprendre. Au moins quand même qui faisait un travail OK. Même attends toi sambela tolo non. Encore respecter Tanzambe par rapport à. Quand on a frère Lifoko. On doit comprendre. Ma frère Lifoko ne bazala qui. Au comme Tanzambe. On doit comprendre. Mais bana wana quand il besoin un problème. Banzemo est-ce que je vais t'apprendre quelque chose. Même ma prière bato ba kosa ba prière. Et comment on peut Tanzambete? Ah, et comment pas Tanzambete? Laissez-moi vous dire, il y a des princes au bazar Angelou moko bazali awa. Bangelou babenga bango bangelou wana ce sont bazaba angelou oyo bakoya kana mabele bazonga na lolate rola wanzeli ko empêcher ko kanga ba prière ya batu donc ce qu'on veut savoir na bakasité prière no l'équipe en coloté c'est un travail je vous dis la prière et ça facilité parce qu'il y a des principautés il y a des principautés et ça ba ange ya Satan o bazali apona ko kanga ba prière na biso nzembo ba ministère na biso chrétien et biki ça peut ba famille belé ba témoin o bazali partout dans le monde entier. Parfois, non, non, je ne disconfie pas. Parce qu'il y a un nom. Le nom de Dieu est puissant. Comme Satan. Je vous ai donné l'exemple ici. Satan utilisait que le nom de Christ. Et puis celui de Christ, il a qui m'a dit, on doit comprendre. Rien n'allait. C'est passé parce qu'on a utilisé le nom de Dieu. Vous comprenez? Le nom de Dieu, tellement que c'est la supériorité, c'est mystique. On doit comprendre. Ma camarade peut comprendre, il faut que mystique. Le monde chrétien, c'est le monde mystique. Ok. Et ça, bonganga. Et ça, on va nous faire la tête. Si on continue dans le monde, vaut mieux tirer le Liban, ça va m'accompagner. Mais quand on a tête que ça mouton Zambé, pour nous recevoir bilo, tout le monde va passer Moukou, va passer Bani Azar Renaissance, Azar non, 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 ça sont pas des choses de Dieu. Le monde mystique en Zambé, les autres sont moutou aboulissama, la divinité, mouton à la propre, mouton à la propre na katina. Je ne dis pas dire que là tu vas faire ça, non. On doit comprendre. Na Nico va faire ça à tête, pour tout ça la église à tête, pour l'objet créer, les gablons na biso. On doit comprendre. Mais je vous dis, je vous donne cette, quand va bilo aboit. Moutou a somi va faire ça dans veste sika. Malabo église bandi. Je vous dis. Église bela Congo bandabon. Oh, par exemple. Église à Congo de bandabon té. Église les comme un cop. Pas passer ba mo ça ma kelemba. OK. Il est bien voté. Pas passer ba comment ba passer miner no mona ou. Arna quelqu'un tellement trop comme ça ma kelemba o kuna suis $50,000 après ça allez à somi villa ou à somi ma kelemba. OK. Mais l'église, comment on s'en va marquer? Tout le monde a eu passer moi à les lambeaux $10,000 à chaîne. Oh, passer on a passé $10,000 à son à chaîne. À Salabouye. Mon frère, ba pasteur bazui ba ndaku ya bato o bato pesa ba collègue bambo na bango ba tchana ba kombo na bango. Vous comprenez? Nous sommes ici, je pas dit tout. D'ailleurs ça comme na généraliser katé parce que souci na binga ils apprennent à détruire ba pasteur té. Souci na ngazali baté ya liloba nzambe denge et loba mina kacha Bible parce que quand na nzambe ko kwela bango. OK, merci beaucoup Tomo qui na faire na suka émission na biso message eza na ba nini na ba congolais oyo bazui baku batala biso. Bato bozoli ngabo ke ngotala mbi na stade bokete. Tika contre campagne. Non, ça contre campagne na makasi. Bokende te lilo banzambe lo kuna te. Kuna kene ko luka ba mingando na yo ya misala ko bebisa wana. Odo akene ko luka mingando na misala ko bebisa. Ya nzambe kune ko salate. Vous comprenez? Ici je le dis na souci avec kama lilo banzambe. Vous comprenez? Bible les a dit très clair. Ce sont des serviteurs de Lucifer, Bango. OK. Alors le seul que ce que je suis en train
de vous donner. Peuple de Dieu, sortez au milieu de... Sortez au milieu des églises et belé au Kokota. Vous comprenez? Ok, au bon de l'Inzambe, Nzambe, temple Nzambe ta yango. Ok. Pesa mbote poto kabona. Non, ma mbote toujours na pesa na ba. Oh, nyoso to ba osala musala Nzambe très bien. Ba ndeko nyoso ba osala musala Nzambe très bien. Vous comprenez? Ba pote Charline na lobaki awa, ba kulutu na ngai push. Vous comprenez? Chico, ba to nyoso ba osala musala Nzambe très bien. Que Nzambe a continué ko pambola bino pona musala na ye, service na ye et que ne liboso. Ba oh ba zali ko humilier. Lilo ba Nzambe, Nzambe a maudire bino davantage. Bon, avant beaucoup fa bon na kanda Nzambe. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous le secrétaire Prince, secrétaire Congo, Mabé Nabiso ici en Afrique du Sud. Comme il y a Souka, en tout cas, vous aimez vous partager. Soyez pas mal Bosso, t'as l'émission Nabiso s'abonner et ça Nabiso Malamouming. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. Balobi Kin France Télévision n'est ma cam. Aux abezuta ba film bien, autant la émission bien. Kin France Télévision n'est ma cam. Chaîne Moroya Kanda. Aïe aïe aïe. Balobi so toloba minte. Tout ça n'est ma cam. Abonnez massivement la chaîne Flaskin TV et pas Yannick Wengebe. Yannick